Yakolia ezanga. Ne, yakolba ezanga. Papa Charles Loba. Soit par coup d'état, comme Bakon. Baba a été que ça la coup d'état. Bon. Moi je soutiens la vision du Congo tout puissant. Et toi? Matthieu 5. Bato ya religion bakomelaki biso awa nazwi nano Matthieu 4 avant nakoma na 5 balobi Jésus lui dit, il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Dans verset 8, il y a chapitre 4 à Matthieu, balobi, le diable les transporta encore sur une montagne très élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Et lui dit, je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Jésus lui dit, retire-toi Satan. Retire-toi Satan. Jésus les transporta, le diable les transporta, la soana, biso na vengeance, tozala kanango na doute. Le diable transporta Jésus. La soana simba kateti lelo. Donc toko komape Bible na biso toko bongisa place wana. Balobi ke ayebisi ye atalisi ye mokili. Rebitala mokili nyonso eza ya ngai. Soki ongumba melingai nakopesa yo mokili oyo mobimba. Lelo 5e jour ya prière na biso ya 8 jours. Nkolo ya tata na bana na ye. Amen. Mokili ya nzambe ya tata na biso. Bilanga bozu ya tata na yo. Ozokende koluka kisi po o bénéficier na yango. O mukolo papa kozala te soki nzambe azwi pona bénéficier bandako ya papa ozoke simba kisi likambo ezoleka. Amen. Soki oyebi ba droit na yo te, oyebi ba procédure ya kolandela yango te, bakobotolo biloko na yo. Mutu mosusu akogere biloko na yo. Soki oyebi te, yango moni ba avocat mosusu balia biloko ya bato. Baza na ngambo ebeli. Avocat alia biloko ya bato. Mowe ya kufa, mwana bato moke, atiki makambo na maboko ya avocat. Avocat akomisa ngo ya ye. Po bato wana bayebi mibeko te, ba juge bamela bato wana. Botala buzoba ya Satan. Amen. Botala buzoba ya bato na mokili. Net Joseph de la Bible ake en Égypte bayambi akomi premier ministre sikoyo alobi alobakat na yeke bon l'Égyptien baza na tina te na mboka oyo nazoboma bango nazo privé bango vie na pesa bandeko nanga bana Jacob. Donc non wana Satan. Amen. Mukolo biloko bomonaka nzambe apesa bato. Biloko ezalaka na kashe ya moto na kati. Vi ya moto wapi na kati. Ndenge tolataka bilamba boye. Elamba na yo ekomaka yo moko. Yango bomona moto akozwa elamba
ake na nganga po baboma mutu wana. A partir ya elamba na ye nganga azomona ye. A partir ya sapatu na ye nganga azosala nini? Azomona ye. Mutu ayibi, mutu abomi mutu, ake koluka bankete oyo bazalaka na ba mystique na bango. Bazui mabele sika wana soit makila moto etangaki, bake koluka ba découvrir nani abomaki moto wana. Amen. C'est-à-dire de même na mabele ya bato. Mabele ya bato. Ata bozwi yango na makasi. Bobomi bato wana bosilisi bango. Bozwi bandeko na bino boye kocha bango. Boye bakaka ke mabele wana eza ya banani ya bato. L'esprit babomaka wana bazalaka na mabele wana. Un jour viendra makambo ekozala nkokoso na bato oyo babotolaka biloko ya bato. Amen. Eza na mutu abotoli eloko ya mutu na makasi. Azwi yango pe akeyi. Alali na butu. Ayoki bazo eloko wane bandi kotungisa ye. Zongisa ngai. Bisika ozwaki ngai. Après mutu wana abando luka zongisa. De komoko ake koyiba ampli. Ayibi ampli. Nkolo ampli aye. Ampli nanga bayibi. Nakosala ndenge nini? Moto ayibaki ampli akimi na ba distance. Ake atie ampli na ndako. Akomisi yango yaye. Lali pe bien na boto. Tongo ezota na boye. Atelemi aye ameka ampli wana. Ndenge ezosala. Po azwa yango soki okende koteka. Eloko na ye te akende koteka. Mazo parler biso si biloko yo nzambe akela eza ya biso bana na ye. Po tozwa yango tozala nango ezosenga lisusu te ke tomona banganga kisi. Ezosenga lisusu te ke tobanda kobondela bato moko boye. Amen. Ezosenga lisusu makambo kobondelaka te moto moko boye. Ou bien biloko nzambe akela esenga ke mwa groupe d'individus bakanga biloko ya bato nyonso te. Soki mwa groupe ya bato bakangi biloko ya bato nyonso. Premier jour bobondeli bango te biloko eza ya biso nyonso. D'ailleurs bokobondelaka bango te. Amen. Eza mwana na kati ya ndako. Mwana mokendenge bana bazabo. Oboti mwana na. Awuti klasa ya aza na nzambe. Omonaka bana mosusu aza na tatu na mama biloko na ngeza wapi? Ake na nzungu afongoli loso. Azwi. Okozwa nzeto bamba ye po azwi loso. To azwi mutu ya soso olingaka. Jamais. Okomona kutu ke baboti aobondela mwana na ye. Alia. Amen. Siko biloko nzambe apesi biso ba Congolais. Biso. Comment pour biso to bénéficier ngo faut to bondelaka. Faut ekomaka ya ba Sun City. Na Sun City nini kuna? Biloko na biso poto lia yango il faut ekoma ba Lusaka, accord ya Lusaka, accord ya sens inverse, celui sens inverse, accord ya intel, accord na biloko na biso pona ni. Po biso moko bankolo ndako bankolo mabele to yebi teke biloko yo eza ya nani ya biso. To yebi teke poto lia yango to zana makambo audience te. Parce que ba oyo wana bazolia yango. Bango bazwa ko audience pana. Amen. Eza likambo ya koyeba ke. Eza lokola ozo fotela ndako siko bayera ya comme ça esclave na ye. Comme si na ndako ne ovandaka yo fele. Jamais. Amen. Eza contrat ngana zo fotela. Yo yaka kozwa mbongo ngana fotela ke pana yo. Mutu akomonela moninga akozala te. Parce que je te paye.
Ozana mibeko koya kopesa nga mibeko te. Yo na ngai kosola na ngai na ndenge ya malamu. Soki likambo ezali to sololi. Mais okozwa nga te lokola mwana na yo ozobokola. Jamais. Donc mon problème ezali ya oyeba ba droit na yo. Oyeba ke biloko nzambe akela o eza ya biso. Mutu moko te to mibale to misato. Ata bazwi manduki ba privé biso biloko na biso. Amen. Alors, de quoi qu'il y ait ampli à moninga. Na tongo fongola ampli po ya meka, achepe bo pa ampli o alobi oh yo nako teka ngo nako jambo. Tango azo kanga ampli. Azu ampli epezak achao. Po abima kende ko teka. Amonika banzoi. Baye lokola banzoi bakendo panza bato a pouvoir na Kenya. Banzoi baye kaka bakoyi leka na loboko ampli ezale awa. Bakoyi awa, bakoyi tina loboko. Banzoi babandi ko soye. Azoyo ka mongongo, ezobima na banzoi bazoloba zongisa ampli. Mutakonga na ampli azobi. Bato baye koton. Nzoi wana ko sote te akende ko soa. Bato yo bazoya kotala moto yo. Nzoi na nzoto ya muyibi. Amen. Nzoi na nzoto ya nani? Ya muyibi. Wapi bangango kasi balobaka wakena Kongo na Kinshasa o basa banga. Ba prepara ka ba match. Mboka yango izokufa. Batindira ba ministre ba biloko wana ba match. Kisi zate. Amen. Kisi Isaiah Kopola. Oh bato bazalea makasi ba dans le vide. Ba beta ka bato abetio dans le vide ok kokwe. Ba beta nano ba chef ya parlement ba dans le vide. Makende kokwe. Donc mboka na biso pe bo moi na yo fo yeba yango ko bika na ngweza na maboko nani ya nzambe ya kisite. Pe fo okoma na niveau ke nzoto na yo kisi komeka ko simba yango te. Kindoki komeka ko simba yango te. Parce que tant tozo kufanzala na Congo. Bato basana kindoki ba kufanzala te. Bon, ba siko ba loka kaka bato yo ba. Ba kene ko loka bato ba boma bisonja. Si réellement kisi wana ezali. Ba kene ko loka bato bazo boma bato nzala. Siko ba loka kaka bato bazangi. Comment kindoki ko banga cravate? Comment kindoki ko banga munduki? Amen. Comment kindoki banga? Alors, il faut yeba ke kindoki za na se na yo za likolo nango. Amen. Faut yeba quoi? Donc Satana azo yeba teke Yesu aleki na mayele. Mwana na nzamba aleki na mayele. Azo kende ko yebseke omoni mokilo eza ya ngai. Satana. Soki po Yesu alinga i debate. So i débat linga tu na yo kelaki yango mokoloni. Po Yesu yazo yeba ndenge bakeli mokili wana. Yo Satan okelaki yango mokoloni. Omona Satan akosimba se. C'est comme ça que le diable a trompé ba pasteur, ba prophète. Mutu nzambe abengi apese likabo vision ya komona na komona wana baningi ba pasteur baye ko yepso moni po otondi sabato po ozala na boy. Yesi ko yo lia landa nzamba o luka succès ya bato batonda ya bato basala suka nango wana. Hein? Ate otondi si bato. Si mukolo wana eleki après ozana journée na stade otondi si bato baye batondi likolo na se batondi ndenge wenge ya beta ka musique bato batondi siko sima bato kotonda mukolo wana ekoleka te sima eleki mukolo wana eleki après bokuta ka bato ango wana ata azwikisi atonsa ka bato lelo atonsi lobi atonsi vine mobimba atonsa ka ba bomoni ke zana tina te
Amen. L'évangile ya Nzambe. Ce qui Papa Sonic a foutu, attendu ce stade plein. Na second souffle. Ok? Pasteur oyo pe azali na yoloto na bandal. Asali pe campagne. Bato baye 7. Et pas ya Nzambe ce qui compte ezali état d'âme. Et pas ya Nzambe ce qui compte tango bosa tondisaki bato wana na oyo 7 na oyo 100 000. Combien de personnes babiki na kati? C'est ça souci ya Nzambe. Souci ya Nzambe ezali te Nzambe akokote te ke kuna atondisi au millions de personnes yende yangai. Non. Problème ya Nzambe aotala le cœur. Motema ya moto. Amen. C'est pourquoi wana ezalaki baloyenge ya religion ya mokili. Alors ba pasteur mosusu, ba prophète mosusu na komona pasteur Sonia tondisi ayebite abondela kindengini. Ayebite ya consulta kindengini. Po atondisa na souffle na ye second souffle. Pasteur abundia moni akokita kati braza. Ake koluka yepe asala nini? Atondisi. Pasteur abungisi likabo ya nani? Ya Nzambe. Pasteur aluli avec mukuna tondisi. Ngape na kosala nini? Na kotondisi. Ayebite tan nini moto wana zipo atondisi. Ye Nigeria wo ake koluka na Nigeria. Tande kokolanda loyenge ya mokilite. Ato zote kama eloko na yo. Tike ete kama ndenge Nzambe azolinga. Kolanda voisin te. Ya voisin bazokotela yo. Kolanda ye te. Satana azoluka pesa Christ kisi. Oyo deja Christ azali na epakwami ya nani? Ya Nzambe. Imaginez-vous. Diable aza liboma na moto na ye. Mutu ako privé biso vi na mboko oyo azate. Amen. Tala nako pesa bino experience mo. Nani aza wana libota na bango bakoli na bandoki te? Nani? Ba mesus abotami tango mosus ndo. No kona yi. Mosus tango so papa boti ndo. Mosus tango papa leki ndo. Mosus tango so mama boti ndo. Mais Nzambe pe abateli biso to koli na bandoki wana. Mitokoli tamo supe bandoki wana bakufi batiki biso. Wana Nzambe te? Nzambe. Siko comment mutu akopropose yo ke zwa kisi po koma boy. Yango natuna kata bandeko oyo ba jouer. Pona nini babanda ko zwa kisi te mukolo ya botami. Bayaka ko zwa kisi déjà zana touche ya kobetela bali. Ukomo mwana botami abandi ko beta bale ni na quartier bato mwana abeta bale bien ti akoli mukolo akekota imana na ye na vita de mukolo akomyo kota kote babenga bana barombo so yoki na vita imana bana barombo c'était di ba maison mur ba maison yani après tango kokota net na vita na imana to mi bomi o mi pesi na soko ko gagner nini to mi pesi ba Real ba Barcelone soko mo pesi o ko gagner siko net vita imana renaissance dragon ato mi bomi nzoto na yo na suka o gagner ni aussi si famille piu o gagner ni terrain ndako o bien prado yani Amen. Yani uboma ya yo mwana po chaka babi basepelaka na yo na vita imana après na suka po carrière kosila bon mwana nini kasi okotinda po si opesa ki na imana opesi na vita opesi na muziki botala mokili Nzambe apesi moto mongongo asimba kikisi te asacrifier ki mutu te akende kokota na wengebo il faut sacrifier mongongo wana pona makambo nini
bon sacrifier bao balongwe wa bango nyonso ya ko sacrifier ki déjà en orchestre kotaki lelo alongwe na orchestre wana succès exact bon sacrifice au pesaki eke pam lelo sili hein est-ce que vous comprenez lelo facilité bandeko il faut boyebe loko wana nzambe déjà batelaka biso eza na kisi te kosimba po ebatela yo botango bando kola ti okoma mokolo nani abateli na espace wana po nzela ya kisi oyebaki te nzela bangango oyebaki te nani abando batela yo kasi ti okoma na ngongo baye kopropose yo ke il faut simba biloko po batela manaki député na yo wana distraction. Amen. Babenga yango nini? Distraction. Tozalaki na mama moko na église après Patrice. Mama na biso wana azali moluba. Ayebisinga papa. Tangu na wuti kana nakendaki na Bunjimai. Pa mama leki. Tangu akei Bunjimai kuna pa mama leki na ye. Akende kovanda na bango akola kuna tangu. Mama leki balambi soso. Kuna balambi soso basala te lokola bino na Kinshasa osi makola soso obwaki osi motupe osale nini obwaki biso na kananga na Kasai motu ya soso na makolo ya soso tosala nini toliaka na michopo toliaka. Est-ce que tokufa bino na Kinshasa bobwaka biso tosala nini toliaka balambi bien. Mama leki na ya yebisi mutu abandola mama leki abengi alebi kende fongola nzungu wana oyoka soki mongo esimbi yepe ayi afongoli nzungu tango azofongola nzungu efongwami couvercle atala soso boy na kati ya nzungu asoso azomona moto wa moto me na miso amonaki babomi soso oyo ezotoka pe awa soso tango afongola po ameka mungwa azomona moto ya moto mama wana azatile nzoka moto ya mondenga amonaki wana kobeba nyonso yango wana babebisi kintu amoni pe moto ya moto mais lokola eza travailler en mvutuma tu azwi pe lutu azwi pe supu wana ameki pe mungwa me na nzungu azomona moto ya nani ya moto babebisi amoni net vertige amoni net soki nini azwi kintu na butu nango siko babandi ye badérangement ya kobima mama leki butu ezolanda mama leki azoyebisa ye mama na yo fo osala nini oboma ye mama na ye ya mwana wana yaya ya nani ya mama leki zoka mokili me akendeki epa mama leki na ye akende ko nesengo mama leki na biso azalaka wapi na Mbunji-Mayi mama leki na biso na Mbunji-Mayi tala tina kotambola na nzambe bipai nyonso tala tina kokenda kosambela nzambe bipai nyonso soki bomoni na mboka na bino bakonzi bazopekisa bino priere baza na misala ya nini ya mabe. Amen. Bomoni na mboka na bino bazopekisa bino losambo mais soki concert yoke jase ezali bango bakonzi wana bakokende yanzali ko ezali bakokende kobina bokoma na veiller na bino oh veiller te oh yo sepelaka na masanga yo sepelaka na ba concert wana biso to sepelaka na nini na veiller to pesa nzambe merci pour abattre biso pendant mikolo yo pekisa biso pona nini boyaka kosimba kama makambo nzambe
Interdiction kama kamanja banda na tango na Nabucodonosor. Donc bauti Babylone, boye kokoma lisusu kotoyo. Soki omoni muntu azopekisa yo nzela ya Nzambe keba. Alingi akomisa nzoto na yo terrain ya imana na vita. Abetaka bale na ye. Asalaka ba feti na ye. Mulokolo zokende kosambela moyen renier likolo na yo ezali. Alors de quoi baby mutungi si eleki papa leki na ye aye ko benga ye na Kinshasa a informé papa leki alobi awana yake pa ya mama leki tala makamu na mona aye ko benga ye na Kinshasa aye na ye Kinshasa baluki balosambo baluki jamais kindoki wana ezalaki col patex ezana kindoki atabo sali gene e boyi au sali action de grâce et boyi au côté veillé boyi kobima bo sali ba makamios et boyi kindoki amale ki wana ezalaki tellement col patex et kangi mwana ndekone makasi aye Kinshasa siku kindoki pendenge ezawa na tol olongozi yango na bonjema ndenge ezalaka wana ata na tikapa oye Kinshasa yo kansike okabwani na bato wana jamais bazana ba avion bakozwa ba Mirage bakozwa ba avion ba Airway Congo Airways wana o mosusu bengango Lumumba Patrice Emery Lumumba mosusu je crois Laurent Désiré Kabila mosusu bengani Kimpa Vite bocha charge Kimpa Vite mosusu Simon Gimbang Simon Pezali Majaki bako zwa Congo Airways soki pe balingi bazo Ethiopian bako zwa mama leki azo wuta Mbunjimai azwi Congo Airways ti Kinshasa mukolo kolinga zwa Antonov azwi ti Kinshasa azwa kolanda okopesa nga kaka mana yo tango ayepe kote Kinshasa bota ibane mibale moko ya mwasi moko ya mobali mama leki azolanda bana ope bakosala ni bakokufa tellement motungi seleki alobi a sacrifier misala bana via bana batanga te a sacrifier pas seleki mama wana ayelo sambo pa frère Patrice wana biso bataka des pointes comme ndenge tozosambela wana ayeti na permanence alobi papa nalalaka te nazozwa ngapo nalala pongi malamu nakoti priere boyo ochenga loboko nakolala mais sinon nasalaka nini nalalaka te boyebisa biso mais soki otali moto boyo azotambola okondima te ke moto oyo aza ya kobeba amen okondima te tokutana ndeko moko moninga na ngai moko toza bamboka ye na mboka wana biso na mboka wana toya Kinshasa ye pa ya Kinshasa ya ye aya alula koma na mbongo akota na banzela ya mokuse po akoma na nini na mbongo mokili pe epesi mbongo mokili biso pe Kinshasa toya toluka na biso nzela ya Nzambe moto na moto na nzela na ye bokozala baninga moto na nzela na ye biso tokota nzela ayebi peke nga na kota na nga na nzela ya Nzambe nga pe nayebi ke ya kota na ye na nzela ya mokuse ya aliaka mbongo na ye wana azoluka nga pe naliaka mbongo ya pasi ya nzela ya nani ya Nzambe asomba ba jeep oyo boyebi ba jeep wana Navigator Lincoln ba type américain ya nene wana ezala soki ezoya ozokanisa mwa cuisine bauti kotonga sika na nzela ezoya mutuka ne na ba chambre na kati na dongo bokozala
chauffeur azomi bino koto bino botere show bozolam motuka wana mokolo mosusu abengi ngai na limete nake kotala ye namoni pe moninga boni bien tokende otika ngao tokoti mpe na motuka na ye toke boyoka makambo azoyebisa ngai alobi ndeko ezalaki na bandeko moko bazalaki baninga alors moninga na ye akomaki riche na mbongo ebele mais moninga mosusu atikalaki mobola alors moninga ya mobola aye kotuna moninga na ye ya mbongo ebele ke osala ndenge nini mpo okoma na mosolo moninga mpe ya mbongo abandi koexplike ye mpe ake aplike akomi mpe na nini na mbongo natuni moninga osilisi alobi nasilisi nga mpe nalobi moninga ezalaki mpe na baninga mibale Satana ntango ayebisi Yesu il est écrit Yesu mpe azongisi il est aussi écrit nga mpe nakutanaki na Satana na nga mokolo wana na limete abeti nga lisolo nga mpe moninga ezalaki mpe na baninga mibale kaka moko mpe riche moko mpe mobola mpe kanaki mobola na ye aye pa ya riche osala ndenge nini mpo okoma na mbongo riche apesi baformule moninga ake aplike baformule boye asisa koaplike baformule alala boye alamuka liboma oyoki ngai moninga azwi nini liboma alors banda namona makambo wana nakoma kobanga nazoyebisa moninga wana mwaye natunaka motu ndenge akomi na bozwi na ye eza te malamu nazala na 10 na ngai nalia na kimia oyo ya 10 million na ye mpe alia na nini na kimia ntongo ekotandela biso mibale me nabunda mboka ebonga mpo bozwi na biso eza na kati ya mboka oyo ya mboka oyo eza ya nzambe ya nguma te ya sanzi nabunda na bozwi ya mboka ebonga qu'il n'y ait plus de plus grand riche na ba plus grand pauvre ntango napesi mpe yanga lisolo mpe esali nini ekata makanisi na ye nyonso azalaki esili tokomi akitisanga apesi nga ata 100 francs transport me ye moto abengai ngai nga mpe transport nalobi eloko te makolo oyo nkolo apesaki biso mpo tokoma na bandi makolo limete ba aire nini dezoke 17 heures amoninga okopesa nga transport te yo moto obengaki nga kanda ya makanisi na ye azalaki nango esili wana te nakende ya mibale tozanaki mbondo bato bayebi te ke ngai nazo prie te mpo nasala église lokola bomona cathédrale mangembo nga vision na ngai eza ndenge wana te nga vision na ngai ezali église Congo tout puissant susi na ngai yango bapasha na sentir na ye bazotambwisa vision maswa monene ya Congo tout puissant bapasha na sentir na ye problème ye tobondeli moto abengi toza na problème tel tozotya ye na losambo nga na ye mpe nasalela bino saint paroisse saint cadence te nous c'est le Congo toye te tosala succès ya l'église offrande dime ekota ntintsana bokweya biso toye Congo esala nini ekangolama tozoluka lobiko na succès ya bato nyonso eza ya badiscussion te paster na biso aleki ya bino biso te wana distraction ya religion mboka ezokufa bato batya yango na motu toza basali ya Congo ya Afrique ya monde biso mboka na biso amen ndeko moko aye na likambo na nzambe aza docteur chaine boy me babengaka ye docteur natuni ndeko yo docteur oyo osali betidi ya docteur wana wapi oti bo ngai naza docteur na évangile banome ngai epai ya archevêque tel siko susi nezani wana biso na kimbondo
alobi bon omoni oza na eloko ya Nzambe. Nalobi oui, naza na eloko ya Nzambe. Abi omoni oza na eloko ya Nzambe, mais il faut perfectionner yango. Natini na ba veiller to na ba jeune. Alobi oui, tout ça. Mais kende kaka tout droit bito bimisa biloko yango. Alobi non, omoni faut perfectionner yango. Omoni nga naza docteur, yo faut leka. Yo se mona motazo linga moni nga leka yo penza ki docteur. Yo se mona na Afrique motazo linga moni nga sala aleka. Nga na leka poto kende wa. Azo ya na ndako mama azo mona azalai mo aboatebo. Azo ya. Oh non, faut ya na église nanga. Église nezawa, oh na barumbu wa na kota lingwa. Alobi tala yo oza moto moni kimbondo fo tondi sakango kwenti kwen. Ah! Bon, na kende nanu kasi invitation, pesi nga invitation na église na kende église na ke tala ndenge ya kanga ka kwenti kwen, donc 24 na wileri ya kanga kango kwenti kwen. Na ki na tala pe boy moi nombre abati ya biso pe yoto ya to vanda kandambe eleki. Docteur basi si prière, docteur Ajep sanga l'hôpital makambo ya Nzambe. Pasteur nazoko sayote, il faut que perfectionner yango. Toko perfectionner yango ndenge nini? Alobi toza na voyage moko awa foto keni Nigeria toko ta Israël. De Israël tozongi Kinshasa. Yo moko komona. Boza na banani atangilenga prophète moko azalaka wa beta ka bato de suis di sanga wana. Ah papa. Banzoto mosusu kisi esimbaka te. Net banzoto ya biso. Kisi esimbaka te. Yo perfectionner. Yo koma non église commune ya ba. Sala église ne koma monene ya commune ya Barombo Mobimba. Bandiminion na banda kwa bataille kota na kati église na yo. Zo offrande na yo, zo mbongo. Yo kanti de marche à perfectionner wan ba oluka ni mbongo na succès. Mbongo isilaka. Ato ozu yango na lolenge nini. Succès pe salaka nini isilaka. Succès isilaka te. Tout ça va pasteur à boye ba ki bango bazo ko koliso ko sala campagne te. Succès isilité. Tout ça ba musicien wa ezala ya Nzambe, ezala ya wapi. Lelo basate. Tout ça ba musicien bazali na wenga wa soki azo bwaka wa. Bino nyonso mabibi. Bazo bwaka lisusu. Succès silaka. Surtout sopi makila bato pona succès. Makila wana tango ekoganga. Succès salaka ni silaka. Amen. Amen. Succès salaka nini? Succès silaka. Succès silaka ndeko kosili sabato na mokilité. Alors diable azo kansake aleki Christ, aleki grâce. Alibitala mokilo eza yangai. Zwa nyonso. Nguma melangai na kopesa yo. Okopesa ngai. Boyoka Nzambe makambo zo epsa ye. Je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes. Tala Satan. Lokota. Bande kwa toke zwa kisi ndenge nini. Kisi kotika la kotondisa motema note epesa yo esengo. Jamais. Nakanga conseil colonel moko apesa ngai tant que zo sambele pas très Patrice. Epsinga papa Charles. Namvia kayo mingi. Alobitala. Ato mona kato tambola na mituka. Kulula bisote. Tuana kimiate. Apesa exemple alobeza ina ministre moko. Ministre wana zana mbongo. Mais ministre wana pa la pongi, il faut amela masanga. Ameli. Alobeza na général moko azana mbongo. Mazana kimiate. Aya kokota ndako ba ine, siko azala wapi. Donc biloko simba etungisaka ye, pongi ezalaka te. Akoya ndako ba ine, ameli mwa biloko ne ba kwiti na ye. Donc ti banjako batango na cortège wana zana se ya kwiti. Ba garde ka bazo batel ti tongo etani abandi ba course ne ya tongo pongi ezati metango baleka kana ba jeep mwana mwasi nyonso zo sepela koma mwasi ya mon général. Attention bandeko, attention.
Amen. Sambelaka Nzambe pour que ata moto akesimba biloko na ye aya komeka na nzoto na ye simba te. Oyoki yo ko ke des sacrifices ya ndokite ta nganga kisi jamais. Ya bata ba parti politique asala parti politique na ye asopa ka makila ba congolais mela ka bakila ba congolais komeka te yo te. Yesu aboy boyo kama kama Yesu ayebisi. Jésus lui dit, retire-toi Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. C'est-à-dire, esprit na mutu nyonso oyo, azako privé yo, biloko na yo, biloko ya tata na yo, biloko na bino fobo benga na ye. Bongo te? Azana ndeko na nga zao. Papa na bango akufi. Leki ya papa na bango ya kanyi buka lopango. Alebi ngande na ko gere bino, ngande na ko kamba bino, kanyi buka lopango. Papa leki na bango wana pe muta misala. Alors mukolo ba solo la kapo ba loba makambo, bango ba décider mukolo na photo senga buka lopango na biso. Mais nani akozwa courage akobanda kosenga parce que papa leki oyo asali moto ya misala ya nini ya mabi. Bande ko ba s'organiser ba le vite. Il faut le sambwe banda avant biso to sala ni to so. Ba yeko benga ngai. Yaya na bango asala ki action de grâce moko bon. Tangu na ye fona sambela pona bango na yoki esprit alobi na nga lobi te. Yoko sambela pona bango nyonso te. Po Goliath azalaki na kana ye, David pe na kana ye. Yo sambela kaka pona bana. Yo so sambela pona bango nyonso. Mais kindoki wana pe bénéficier pe na lo sambut. Siko nani akobunda, nani akolonga. Na bengi bango to matina likolo na chambre na bango. To nyati lo sambu, to nyati lo sambu, to nyati lo sambu, to nyati lo sambu. Pam. Bokita sikoi. Bo banga lisusu elokote. Tango ba ye ba bandi. Papa leki lo bakasi. Abandi. Oh. Ale, moko na bango alobi. Avant nanto solo la makambo nyo. Pesa biso liboso. Buko ya nini? Ya lopan. On dirait esprit moko ilati. Buka lopangu nano ya avant to banda nyonso. So ite izo beba. Abimisi buka lopangu. Apesi. Match salim. Yes. Bongo te, zala bongo te yaya. Match ici. Parce que beaucoup na bango. Parce que papa o ya bango, na mama ya bango, basombi lopango pona bana. Papa leki wa utaka na ngambo, azolinga uta ngambo ya kokata boto la lopango ya bana oyo po bakokende wa. Tel que soit kisi na yo, kindoki na yo, biso to bondela na nzambe, to bondeli nzambe. Asala ite? Elombezi mosusu ba baby sa avanda na ndako wana elombezi aluboke ndeko luka caterpillar tracteur yako bimisanga na ndako ngana ko bimata bango balobi bon biso tozokende ko zwa tracteur nzambe nde tracteur. Est-ce que vous comprenez? Bande ko nzamba za nyos comment on a passé ata moto alobi na kosukisa yo comment on a passé okosukisa ngai ezela kasi nazoya yebisa seigneur ke moto alobi kuna azosukisa ngai nde biloko ba David basala ndeko azwi ndeko na ye ya mwasi baye tokutana basali ve balobi papa elombezi moko alobi kuna ke tracteur ndeko bimisa ye alors nzambe nde tracteur soki nzambe abimisi ye ma tozotika esika wana 2 ans pona lokomo ya nani ya nzambe bongo biso tolinga biloko ndengo toniati bandeko bazongi mwa mikolo elandi mutu ye moko akangi bisaka na ye abimi atiki ndako polele bongo te ya polele toye kokota wana tosali losambo na biso 2 ans
Amen. Nyonso na lingana tali soke biloko na yo eza ya yo. Mutu akozwa te biloko na yo abandi soko pesa ba miette. Ne loko ya yo. Singa na Congo ngai na Congo na ko tambola sans pièce d'identité. Eza mboka na ngai. Amen. Ata Congolais ake wapi a changé nationalité ou akomi Canadien akomi mutu ya wapi. Mais mon collègue zonga na mboko azana tambo compliqué, un euro compliqué. Non, o compliqué na nini Congolais. Ako circuler ndenge asali ni alingi. Ndenge ba français baza à l'aise, ba anglais baza à l'aise na mboka na bango, ba congolais baza mal à l'aise na mboka ba pai. Yo zana mukanda te o kitonga. Non. Amen. Amen. Donc, il faut tous à l'aise. Namboka na biso. Est-ce que vous comprenez? Amen. De Yesu Kristo abengani ye. Satan foto salani to bengana ye. To ligote ye, to boya ye. Boyo kingani? Satan foto salani to boya ye. Azwa kabiloko ya Nzambe ya biso. Abalusi yango ekomi lokola ya ye abandi kopesa biso yango na pri ya bato. C'est pourquoi faut botala kabota. Gouverneur tozana ye azaya Satan to ya Nzambe bino boko ye. Ville la biso tozo vivre ndenge nini boko ye babala moko. Oyo Nzambe tozala na ye oyo Satan. Allez, tozo salami, tozo bengana ye. Poko toyo, Yesu asalaki nini? Abe alobi retire-toi, longwawa. Longwawa. Satan azwaka biloko na yo. Akomisi yango ya ye. Abandi ko pesa yo na pri ya bato. Pozwa eloko na yo, il faut pesa mutu. Ba Belge. Ba uta soki ba kilometre wapi. Baye na mboko oyo bakuti bomengo bakuti bakoko na biso bale bakati bango maboko basali nyonso bazongi baforme lisusu neo colonialisme bazui kaka ba congolais bazui na soki banani bakomisi bango ba patron na Congo. Alors biso moko bankolo cuivre na diamant na cobalt toza ko souffrir lokola richesse yango ya biso te tozo somba lisusu ba biloko yango a prix d'argent. Na pri ya makila bato ba congolais ba so kufa likolo ya cobalt na bango. Bandeko. Ba congolais ba kufa likolo ya diamant na bango. Bozwa cobalt toki bozwa. Botika biso ata na bomoto. Boza makasi kozwa bozozwa. Siko ba mamo bozo bomela bango nini. Bana mike oyo. Po boya bozwa cobalt. Il faut bo créer guerre. Pourquoi? Loko la boza makasi bon déplacer ka bato bon longwa ouais biso to yeko zwa cobalt na biso bozi cobalt na bino bokende ko sala biyenga mais ezo senga lisusu makila ya bato na lekambo ni bon bino loko la boza ba konzi yo opposant tel ya lokota yo pouvoir tel ya lokota bon bozo sala lokota na bino na ba vantire na bino na lokota bokonzi na bino po bo van siko ya ko créer guerre bato ba kufa likambo nini. Donc Satana azwi biloko na biso po azongisela biso ezo senga lisusu biso to pesa makila ya bato. Bon biso bato to pesa ka makila bato te to ko souffrir. Alors na nzela ya mokuse nde ngolu alobi bozwa ye kaka boyebisa ye bobengana ye azala mosika na bino po makambo ko sacrifier bato esala nini ici. Amen. Nazo silisa papa moko na mboka na biso na silisa wana sima na bonde la pona alali na butu amoni noko na ye azala indo noko wana azala indo soki abeli ka boke tala ye na bino bato bakendo tale moko akokufa ye akombie akomi ka so abeli moto nyonso azobanga noko wana bando bela siko na mawa wana keboke etala ye na bando bela mona kasine wana lobi nazoke etala ye ake atali ye basololi
mwana kasi wana zongi na butu alala boy amoni nokone wana ye na bato bakanje basinga baboma ye alobi na mpongi nokonga na yako tala yo na tikelo na mwa biloko kolia alinga mona benga yo yako tala ngai oyite nga fona bika ala mukaboy bakambo baloba kiza solo ngai awa nazoken na vanga naken noko fa kufa vangai asimbeli na ye oyo ya bakuluna wana na moi boy kuna noko wana neto mutazo kufa nzoka zoluka balusa moto azimbeli na ya betango na libanga pa kwe atango mini batu baye kotona nini alobi lelo Gérald koma noko na Gérald lelo alifali angana ya mobesu batu basota akati mandalala ndenge bapasola kabiloko akati mandalala akati akeli boswa Gérald bato baye kotonda kitisi pa azwi na mbeli koto ya mino te abeti Gérald awa pa abiloko na monyo na buto na bato lelo nde yo ozo bikaka wana olianga ya mobimba soki olenga te ngande mo nazosala nini nazosilisa yo mais ezalaki so ndoki ya bandiko bima motoki ya mobesu olukaka olia bato me baye sikoyo olia mutu ya mobesu bandeko ndoki alinga alia mutu te oye sikoyo moko yoko mitika lelo sala nini lia ngai kasi ya solo bozana posa kolia bato ndoki ya bando toka ya motoki ya mobesu ezobi ote ngai lelo kolia ngai bandeko bato baye babondeli papa wana atikeli mandala la jimbeli na ya zongo 3 jours après ndoki ya salini akufi. Est-ce que vous comprenez? Ndoki akufi 3 jours après. C'est-à-dire que papa yo ata kwa zala ina vie de prière makasti mayeba ki droit na ye. Alobi soki na sakani awa vie ezo silangai. Na chauffer ndoki oyo amona mbelio yabo mabato na butu ke na moi penga na zana mbelio na ko silisa ye pe carrière. 3 jours après ndoki wana sani akei tato atikali tililo zana bomo. Amen. Amen. Satan na mboko yo photo yepsa ye retire-toi. Il faut te chauffer Satan. Satan ayeba ke Congo eza ya biso. Afrique eza ya biso. Comment mondele koza na ba kilomètre opesa ordre. Na mboka o ezali indépendant. Pe azo régner na yango. Comment? Bandeko comment? Amen. Comment? Dengue na yebite biso toza bana na nzambe il faut yeba ba droit na yo mutu akeli likolo na se mabele za nzambe général moko ta ya kokweya na Congo na etenya mabele asate. C'est-à-dire soki général azo bénéficier ngai pe na kosala ni na ko bénéficier soki azo lia ngai pe na ko lia soki azo lala ngai pe na ko lala pongi asoma ndako biso pe to ko soba so comité kake bango ba soba biso to souffrir ba tia biso mal à l'aise alors il faut toluka mutu na mutu azo mabele na ye na ko sabino te za lisumu te soki na église ba yebso ke bokota mabele te bakosi bino totangaki lobi nzamba lobi esengo na bino bato oyo mitema na mawa esengo na bino bato oyo badebone pamba te boko récupérer mabele lobi tozali professeur récupération mabele. Comment nzamba kokela mabele biso bato to ya tolobake mabele nzamba akeli eza mabe pe biso bana nzamba mabele nzambe biso mabele nzambe te depuis quand? Depuis quand?
Église moko ezali na ngambo wana. Modérateur atindi requête. Bobondela senga nzambe apesa yo mbongo ba poche tonda. Nayoki ndeko azwi micro. Bozwa mutu na nzambe azana ba banque, mutu na mutazo mbongo naye. Ndeko moko alobi ngana azwi $60,000 na tie na poche. Wana na bare. Bazo prier biso tozo yo kana ba masuza. Ngana azwi 100,000, ngana azwi ba poche tondi. Donc bazwi mbongo ndenge ndeko matata mpona azwaki yaye na ndeko mozito. Bandeko prière esili. Siko place tozo ba liboso na biso mam. Tozali na mam. Mama moko to benge mam. Aoteka mapa na ye ya kanga journée. Alamuka na tongo. Aki azwi mapa na ye. Soki biso to prier ya sambela ne kawa. Aoteka zo sambe. Modérateur prière esili boy. 12 heures banda bakota yitongo. Offrande pe salini. Ekoti. Offrande so ekoti na bango na église na bango. So ekoti prier esili bokende na modérateur. Bokende na bino. So yoke simbo offrande. Okozwa problème. Mokolo wana okolonga na église ozo suspension. Alors, basile sa prière bo nzoka ko modérer zalaka pema. Bomoni ngande na modérer tous les jours na modérer na ote ya bokipaka ngate. Bopesa kangi loko te miliki te mungwa te secret te. Frère wana pe modérer. Heureusement que ye asenga ki bazwa ba million na poche pe bazwi. Prière esili. Papa pasteur azwi offrande azwi dîme. Ake afongoli jeune na ye na prière na miliki na Nestlé na Cobel. Ba modérateur moko avanda alvinza lebeti alvite trop c'est trop. Akati sinangam. Levi mama ko def sanga lipate. Ata ya 200 francs. Mama wana pe matumboli. Pe sande kona ko. Mama yebisi alobi. Papa Kasibo wuti ko zwa ba $60,000 awa. Donc vraiment, il y a des falipas, il y a 200. Modérateur, allez, maman comprendre les actes à prière. Et ça là, encore à prière. Défends-toi. Et ça à prière. Donc, après $60,000, que des falipas à koto, bah, yoka qui t'ose obéir la 60,000. Kouto ko bak sa maman au fond. Ko bak sa maman au fond. Amen. Yango tozala wapi place wana. Tovandi. Mwana moko ateka ba papier mouchoir. Aye. Siko biso tovandi lui papa papier mouchoir. Molunge. Siko ngana zai déjà na papier mouchoir nanga. Combien? 250 na zai na 1000 francs nanga. Na zai déjà na papier mouchoir. Na pesi 1000 francs. Na ese bakisa ka na fond na yo. Pona za nanga na papier mouchoir. Yo zoteka. Yo bakisa ka. Azoluka. Azosala nini? Azoluka. Modérateur a dit $60,000. Combien de mapangu? Ba jipe boni modérateur va kotambola nango na kishaso yo. Mais à fin de compte, à quel local il y a combien? Il y a 200. Azo somba pété, azo defa. Modérateur ya monene boye na poche na ye azana 200 francs te. Boka nino. Or na mboka mosusu likamba kolia eloko pamba. Ozalo salaka te. Okosala nini? Okolia. Na mboka ya oyo ya Kotazo. Kotazo bobi na kawa. Na mboka ya Kotazo. Foko defa lepa. Descend. Pe mutazo defa ngona mosali na nzambe. So. Bandeko na silisi na koyebisa bino ke Satan azwaka biloko na biso abalusa ngo ekomi ya ye abandi kopesa biso ngo na pri ya makila nde tozosila biloko na biso bata politique bakomisa ngo ya bango babandi ko privé biso yango po tozwa yango masasi fo ebeta biso mais Yesu Kristo tango diable ya yebise ke zwa biloko yongu mamela ngai Yesu akenda mokuse o biloko ani za yangai je n'ai pas le temps nangu mamela yo longwawa
côté. Yakolia ezanga. Ne, yakolba ezanga. Papa Charles Loba. Soit par coup d'état, comme Bakon. Babanga été comme ça la coup d'état. Bon. Moi je soutiens la vision du Congo tout puissant. Et toi?